Mbote mbote bandeko bisika bozolanda ngai ngai ndeko na bino bolandaka na bilili Simo Poso Lobito eh, Nzita Moselu Katakiri Ngundu Kakamnywa Munene tembe esili bajalo bakufi ba faux compte bakufi lala lulala bulu yeke bataria bandeko na ye tosolo na bino lisolo kanda te zuwa te moto epe asilika te soki osilikisiki eza yo bandeko babengi ngai mpo nasola na bino na ba mibali na bino na basi na bino mpe babengi nga bino nyonso bobengi ngai bato bamoni mwa remarque babengaki nga babina nga tosola nazoloba lelo mpo na bandeko na biso batekaka na chateau rouge eh? mboka banka eh, bamama na bapapa est ce que wenze okekangaka lere nini yango kape nayebi te parce que bato moto bato balobi nanga mibali na bino hein oyo nde bosaka na bango bandako misusu soki bakenda na bango batikala kaka ya kombo wenze na bino ekangaka lere nini esilaka lere nini ebandaka lere nini mais soki to soki omoni bato balobi boye seke baremarke eza mpa na bino mpe mingi bandeko yango ya basi oyo ozoteka na wenze na mibali parce que yo na wenze wenze eloko ni yango wenze esilaka te okobanda koteka ba oteki normal okoti na bitula okosukisa na kopolo kopo lere ayo ndako okoyeba te moto akobotiselo bana na ndako okoyeba te estce edikasio bana na okoyeba ndenge nini moto asilika te soki osiliki eza yo soki osilikeli nga eza yo soki ofingi nga eza yo fingafinga mabe sekotaki nazoloba na bamama chateau rouge na bapapu mpe batekaka na chateau rouge na bato bato oyo kaka basalaka misala na eh, évidemment sikoyo na bandako na bino bozongaka lere nini mibali na bino moto balobi nga kutu na opasi molobaka makambo mosusu bongo nde nozoka koloba makambo ya bandeko na bino ya chateau rouge nga oh, basali su nini nga lebi bango nde tozalaka babiye makambo eza kuna okobima soki lere ozalaka na repo te obandi koteka banda lundi ti dimanche eh! sikoyo yo okotaka ndako yango lere lundi ti dimanche ozalaka ta mwana nzoto babibi te soki balandi biloko yango oteka ya bulu yeke ya ria ya biloko moko ya kala ozoteka obanda koteka wenze wana banda kala ata terrain na bibwa bamona yo te ata mwa symbole moko mpo na nini bongo okoya na ndako kwiti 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 bana kutu okoyeba te moto akobotiselo bana kaka na se na bita pembeni no kaka okosutuka bana bazobotabota anko mpe biso nani bapapa congolais na bamama congolais bana biso basukaka na bango kaka na kobota sukasuka tosukaka kaka na bachario tokendaka mosika te sala recensement otala bana baninga na basociété bazali tala bana biso so baza 10 na meli bouchon vibrator piana mabese ekoti nazozelo kaka tala okobanda koteka ote nazowelela mpo na nano nakusa likele bongo likele bango so embongo ekoki kaka te mikolo nyonso te oya otekaka wana likele bango ekokaka kaka te babiloko mosusu mpe age mosusu mpe eh, balobaka na bino te eh, bandeko na ngai mosusu bakoloba te eh, nzita moselo age mosusu bakoki mpe koloba na yo bino te bolingi babiloko moko ya buzoba age misusu boza wana kuna kinshasa boza bapromotion na bino misusu na kinshasa bakoma bakoko yo ozwi mwa ngolo ya malili na mwa frite na mwa nini kumisa nzambe so babi batala identité na bino nde boza wana eh, bata rien na bata mandrandie na bata nani ya nani ya rock sante bata kala me bozosalaka babuzo ondire ba jeune fille ozala mobali yeba kosala devoir no na kati ya ndako okobanda komela masanga osilisi bapolisier balanda bino okobanda mbango so otoki me mpo zongo ozozonga kaka te o oh, nakeka welisa wana voice ekauki yo na masanga mpa ya mbuta lombi ako mpe mbuta lombi ayebaka leke akangaka te ye mpe mosusu wana e azali na foti te azoluka mbongo na ye eh. mabe misusu na mibali misusu misisi ekomi rouge azoyeba Aya kondire ye moto afungolaka chateau rouge. Ngai bipapa ngai na koloba na ngai ye oyo eswi ye eswi nango baloba kaka toleloso na ndongi batakala bazosala biso de bokozwa vaccin na chateau rouge na bino nyonso oyo banda koteka toboyi te koteka ya mama eza mpe ezosunga me yeba lera kozo bokangaka wenza ngo lere nini encore basi basi batonda na banimero ya it na misu na basoutien mosusu na badubai abomba nimero ya it ya cope na cope hmm? Soki balobi na bino ke babengi ko oa moins sérieuse, mabe nini wana? Parce bazomona comportement nino ezolakisa eza na garantie te ke eza mwasi ya libala. Okolonga ba zero heure yo wenza ngo ya ndenge nini? Ngabi papa na koloba babi pa simo lobela nanu biso soki tolobi awa tobe ngabi te na oloba na nga kaka napesa nini? Oh! Bongo soko bakoti na bar kosuba masuba oyo mwana mvwese ekauki lekisanga oh, asa ah, mama akosuba masuba oyo ya kilo na oyo ezalaka na bamingedi mbala tobanda komela kuna na kasavubu na banini kuna na, na koko simba liti na bajamaïki na banini oyo kuna na, na nini e, na tembe na tembe masuba ya kilo wana vraiment Ah, balekise ma bazalaka mpe na gout te basi bandeko na ngai yango wana hmm? namelaka namelaka nyonso formule uvo ese ekeye naza kaka na kati ya temps sikoyo boloba bolingi oyebisa nini mibali wana mibali mibali na bino mibali wana sikoyo baza na bafaute me sikoyo soko bazobanani bozotikalaka baselibate botala mpe bakozi na bino botala mpe kozi oyo banda koteka soki tile okoti te na bitula bitula elongwa na gambela ekoma na poto eh! Papi Mboma mboka eza ya koyinda na France mokolo koya komona kaka oyaka kutu deja he ngabi ya solo babi pasi mo tolobi nobo soki tobengi olobela biso likambo ya chateau kutu tolembi ngabi eh. nde namonaka bato babi wenze wana ekangama omona bango bazotourne okotourne ti wapi baya bamona molangi na mutu sika oyebi te likolo kaka ya koluka mbongo yokanisi nanga yokanisi koluka nde mbongo ya, ya ndenge wana so oluki nde ozwi solution miso babanda koluka mbongo avant yo lelo mpe basukaka na nzela toboyi te koluka mbongo mais ezala limite okoluka mbongo ti soki lere nini okoti osisi masanga oke soki okoti likelemba toboyi te likelemba yango te esunga biso nyonso awa toboyi te okotia me ya yo mikolo nyonso ka ifana kokisa mbongo ya likelemba oh! oyo kolamba no mpe manœuvre basolution si topekisa boni kozongisa kozongela kaka biloko badenge ya kala kaka nini ya bametode ya kala biloko bamwamba biloko bacololo babibino kuna nde sombo ngabi ya bana ngabi ya bosi bomesana na bago wana babiloko ya mwamba yango mabuma mibali ya bino ekoma kilo mpona bamwamba na bamwamba mibali okomaka kolambela kwa bobotama kolambelaka bamibali banini baspageti spageti afuati nakolobela bino lelo yo kopesa mobali loki lokotieli spageti na mesa ata bino moko ya mosusu nalobi bokosilika bobi mpasi mokanaki nakanaki bino te parceke bamakambo mosusu bandeko mosusu balobi esali nga mawa babi mesa ozotia spageti mosusu soki alambi pondu mafuta ebele ngadi yaka olia yango na loso ngai bango ngadi yaka nisi kotia mafuta eza nde assurance pondo ebele ngai bapondo ya ngwangula mpe batia yango mafuta te hmm? ngadi e eh! antuka babi mpasi mo toza na mawa soki toyebi ngadi te nakoloba oyo ekoyeya ngadi mpona nini ndenge wana obi soki communauté congolaise nayebi eloko basala biso te soki mpe tozalaka na problème na nani ezolanda biso génération nyonso na koteka osisi koteka babeti simo basoda bazobenga me ozokota kaka oyeba batineli nyonso ya masanga moto na masanga ya mosusu masanga mosusu eza neti odefi opesi ozala eki oyeba kote nyonso okozonga ndako lembe. Bino bozofingisaka bato, bozofingisaka basi misusu, bino moto bozofingisaka. Lero bokuta bango baza nano abi mpasi moni mosusu zero me zero eyo moko mama mpe ozokuta wenze zero e eske dike so bando koyeba ndenge nini na dimanche mpo oyaka de lundi ya dimanche. Eske mbongo balukaka bongo mbongo bongo mpe epambwamaka te, okotikala kopambwama te, okomonaka bamanka na bamanka, okosoa biloko bozindaka kaka, okomona kaka mbila azokango biloko sosola kozanga discernement. Kolamba na bino bolingi koswa batomson mibale misato enga na koso kolamba mobulu bolinga basosakala tiololo esesila mama lamba biloko mosusu kosalaka baspaghetti ondiki obotama awa eh, omoni oke na facilité bokoma okende bafacilité na spaghetti okoservi mobali no na mesa nayebi na ngai te ya mosusu bosi bomesana nango eh. Likambo na motu te. Na basutu na bandeko na nga mpe ya mibali mama okoyoki kaka na linzanza kuna atako vuekei abandaki so komela masanga soki na 6 ondenge moto afungolaki chateau rouge. Okoma na ndako lere nini? Okopesa éducation no lere nini? Bana no mpe baa na besoin na yo papa ya mosusu bomonanga mabe obi yo te mais ere nini okozonga ndako wana si batondi bazokabwana kabwana bo kopesa bapublicité na babiloko mosusu kuna basololi te nakopia bango bapublicité batelemi telemi bo me yeba leka kozonga papa bongo soki mwasi no kuna mosusu azwi mwa yangalala moko omoni yango mpe bino mibali yango bazozwaka banku ozowumela mwasi mpe kuna mosusu mwa aza na mwa aza mwana aza mpe na mwa nzele nzenze oyo te alingeli yoka na ngambo okomi kolobaloba bafomo yo moko mpe papa fo mobali oyebi nde nini bakadraka mwasi te yo kobima okendaka mosala osisi mosala oyaka kaka zero eh, mosala kosalaka deko air simple kaka moto ezalaka mpa na bino mama bofungola mpe miso depuis kipomba tembe na tembe mboka eza ya kokufa. Sikoyo ningi boyebisa biso nini? Bino mutu botekaka na wenze oyo to ndenge nini? Ezalaka pasi. Nafingi te me nazo explike ke chateau rouge ba etekeli na bino wana etekeli moko ya, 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 ya buzoba eza ebele. Toboyi te mama, bozosunga biso, bosungaka bato ebele bazoya wana bazo me boyebaka lere kosilisa boyebaka ngonga te. Mosusu soki asa bandi akoma olukaka raison enga nana te te seke aza na balele mpe asese seke mpe ya mosusu osbaka mpe na banzonzingi na bino parce que moko ozalaka mpe nzonzingi te. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Bino bozo travailler na koteka na kozanga kozanga mwa mwa tsokele tsoke. Papa fungola misu. Tango na yaka na loba nga soki nazo telemela likambo seke mabe eza wana. Soki nazozongela likambo mbala na mbala, papa fungola misu. Nayebi nanga te basi nyonso batekaka kuna baza ba mabe ba mais si 10% bakozalaka na 2% nyonso wana batikali bulu yeke bataria bata mandreni batakala oyo nde tobanda koteka bata ya kopo ya mbodi ya sukali oyo tobanda koteka ya nini ya kulingongo sukala mvraki batondi mpe mbebele bato bambrouillere basi ebele. Education kopesa bana nini? Soki balobi oyo te balobaka kaka mabe me siko wenze yango sikoyo ya ndenge nini? Na papa mobali mosusu banda atelema ye mosusu asaleli eloko kosomba te kaka atalaka na ye bato bazoleka masolo ya lokuta mpo apusaka ne lere. Nayebi te soki mpe azalaka na probleme na ndako yango wana boyaka kokota soki mpe afutelaka chambre akimaka mokolo ndako toyebi te. Seloska mtata mapasa na panzi mboka wa hey! Okomona kaka bango lizinga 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 lizita lizi seke kope eza na se na se tobote koteka tozoluka mbongo biso nyonso me boyeba mpe ndenge nde balukelaka mbongo yango. Okobimaka soki oyo bandako obimaki soki lere nini na dimanche mpe bozoteka sikoyo évidemment yo ozala na pause mokolo nini me na nini mpe na mosali toaka na pause babi te yo nini repondre ezali me bino repondre bino ezalaka mokolo nini. Oyo akozwa nga mabe aza ndoki to apumbwaka, nazozela bino. Oyo ekoswa eseke eza ye natangi nkoma mutu te, nalobi nde oyo ndenge ezalaka. Boni mpe bokodise bato pambapamba boye ko toloba makambo bana mike na bino mpe su mikolo boza bamikolo bango bana mike te batakala tozoba. Omoni popo toko ekomisa bato lokwa mwa buzoba na Kinshasa. Bamisu bilongo wana namona eza bilongo ya lelo te, bilongo ya kala, bato ya bamandrandele batakala, Bato bayaka na ntango ya indépendance, baye koyebisa Kasavubu ke makambo ezoya. Bato bayaka na bakopa ya indépendance, bango wana bato ebele mosusu ozotala moto akala, moto ya madaila, moto ya rock sante, bato akala bazwa koambrie bato kaka awa. Gibson ya mongonga bana mboka, yo nde nayokaki nzembo no kitoko makasi. Oh non, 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 trop c'est trop. Oyo akosilika seke eza ye, seke lokola mibali na bino balobi, seke bamoni badefo ebele. Ngai bongo bobengi bato mosusu babi mpasi mo yo tobengi yo parce que oloba nano yango. Ngai o toza mpe ebele bato bapanzaka sango baloba yango. Ngai bango bamisusu bakokaka koloba yango te, babangaka kobanga te. Olobi nde likambo ezali, Oh, eza nango ya solo. Makambo mosusu mibali mosusu balobaka to basi mosusu, okei wenze soki mbula nini, okota oteki na normal, okoti na bitula, oye kosukisa na kopo mabongo nde basubelo mama masubu ya solo na kilo ya mboka wana ezoloma brrr. Mama apaponaka mpe masanga te, mama oyokaka tembe na tembe. Bango nyonso mama masanga ya mibali, bango mpe nyonso bakota nango kaka. Miso esi ekomi rouge, okasa nini, azofula moto mpo balamba pondu. Mi ozokontinue kaka kombi bana experience balangwaka te. Asa tie likaso na sali lembo, akolangwelo ndenge nini? Apasha Kumbaru na Belgique mabesi ekotaki. Oh! Nayebi te wenze mobimba keba nyoka oyo eswi ye, seke eza ye. Ngabi o oh, kasi ngai nayebi wenze nesela disa ya bipasi mo lokuta. Wenze eselaka 19 ete ba ine o oh, ngabi owenza ini ekomi neti wenza faute ya mobali oyo banda kozala na bakauka kuna na bayolo. Wenze wana ezalaka bikisa ngai ya bato yango bayebi wenze wana, batakala toyebi wenze wana ezalaka tolia ine, omona mwa Thomson eza na kwanga nsesa to ntinga bateki yango, oyebi yango esisi tokomela kuna na nini na babar wana ya kota bawenze wana, boyebi yango. Eh, bongo memi susu comportement yango awa. En tout cas bino boleki bango. Eh, ah non, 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 non. Eloko nini yango esilaka mpe te? Koteka kaka, koteka kaka omake me mbongo yango mpe. So bimisa mbongo, bozalaka na bamonta minene. So babi sala action, action ezalaka te. Niongo na niongo bazalaka nango kaka. Me bongo bino sikoyo botangaka bamota. Ngai nasalaka likele masongolo paka me tuna ye, omona azozanga na 1 euro. Soki mpe mbongo yango ezalaka ya manji, toyebi te. Soki mpe epumbwaka, toyebi te. Lolo lulala bulu yeke batari batakala bazodistraire bato. Bato mpe ya kopolo kopo, bakamarade ya Diyebola fa na Londres bayekeki na bango wana, bato ya kopolo kopo oza komela masanga ndenge bayebisi bino ke bazokanga izini, tika na mela stoki na batakala bayeba gu nyonso masanga na bagu nyonso makasu ebikasoyaaesekenda oyo kanisa abeleli biloko abelelaka baclient, nzoka esekenda na kopo. Mawa. Sikoyo bokoyebisa bato nini? Boso oyo ayebi oyo ekoswa eseke ayebi likambo nalobi. Parce que eza trop, c'est trop. Oh! Ah, namoni wenze wana ndenge alingi tozokendele bana membre totala na oyo oh, lokola ngai nasi nalobi boye moto mosusu akobima aloba parce que c'est trop eh! Mibali bayebanaka ngonga te, basi bayebana, bato nyonso bulu yeke bata ria bata mandrandele na bata kotolokoto, biso nyonso bata kopolokopo totondi nginko. Soki tosilisi wana nakoto kuna na biso bakopesa bakoyebisa likambo mosusu, so moto azo explike lika ondireke bokolani esika moko azoforme miso anti songisongi baza mpe kuna, ondire aza na mokanda 50 ya kotonga, bapesa ye na prefecture, tongaka na so bameki olakisi aza anti songisongi nyonso bayebi na bandako ya bato nyonso bayebi. E azalaka nde na sebalelo te. Yo sikoyo oza na nini? Yo soki yoki na mbongo mpo na yo koteka na boutique, fala oteka, ofungola bamagasin te. Mawa, bilobela, buzoba eza na makambo ebele na communauté wana na Chateau Rouge na wenza wenza keba nioka wenza ria batakala mabe ekotaki tolelo sona ndongi lekisa yango batala yo. Mawa, tutuka luti, mboka eza ya kokufa. Eh! En tout cas bino boleki biso, boleki biso bandeko. Mpo na lelo nasuki ya na butu malamu esika bozali.